soki bana bazali ko bunda mokolo apesa katoli iye kasi akota kabitumba bana te bana bakoya komanke o respect o koko makolela aye eko silisa yo valeur Nabino pe bozo sepela nango mokile zongi lokola na tango ya Sodome Gomore mabeko mama la mungo mingi bakokende na lifilu mingi bakozika na moto nabino bulanda kabango mingi bakozika na moto Yamba Yesu botika mabe mingi bakozika na moto soki bana bazali ko bunda mokolo apesa katoli iye kasi akota kabitumba bana te Bana bakoya komanke o respect o koko makolela ae eko silisa yo valeur Nabino pe bozo sepela nango mokile komi lokola na tango ya Sodome Gomore mabeko mama la mungo mingi bakokende na lifelo mingi bakozika na moto nabino bolanda kabango mingi bakozika na moto boyamba Yesu botika mabe mingi bakozika na moto bien aimé dans le Seigneur libota na nzambe batu Yesu akufela bande ko ya biso Bien-aimé Nzambe ya pambola bino bisika na subino bozwami au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé Shalom. Quelle grâce, quelle joie immense. Tant ou ya kaboué, bien-aimé pona ko luka bandeko ya biso. Bien-aimé bandeko na biso mingi bazana nou na mokili. Oh ndeko nanga ceux qui to tiki bango, bien-aimé babungi nzela. Pamba te bakangi bango na distraction makasi. Bien-aimé souviens-toi, Nzambe atinaki Moïse wapi na Egypte et pa ya Pharaon. Akene ko libérer bano ya ye, bakangamaki na maboko ya Pharaon. Oh bien-aimé, yango biso tozo kende kozo bandeko ya biso. Oh bakanga bina mokili, bakanga bina loyenge, bien-aimé babima na loyenge. Babima bien-aimé, liwe kuta bango kuna te. Quitte le monde avant que le monde te quitte. Bien-aimé bima na kati ya miziki oyo, bima na kati ya makambo oyo. Batu ebele, bien-aimé bakoma kolanda ka ba musicien, kolobela ka ba musicien, ko bunda pona ba musicien. Oh ben ko tiana ba mbeli pona ba musicien. Mon frère, ma sœur, pourquoi tu passes ton temps comme ça sur la terre? Batu bakomi ka ba umbu ya batu. Ba msusu kuna kolanda ba politicien. Ako kufa pona politicien, kolobela ba politicien, ako tchome mbeli pona politicien. Ba msusu ba faux pasteur, kolanda ka ba faux pasteur, kolobela ba faux pasteur, ko bema ba valise na bango. Où va le monde? Où va le monde? Peuple congolais, pourquoi quitte si bas? Oh, ndeko na ngai, réveille-toi qui dors encore. Bien-aimé, kabola na batuyo. Et puis si passe, et puis si mawa. Bien-aimé, tu es quand tu peux sa conseil. Bien-aimé, tu mouni, koulout na biso ya Antoine, ba leki baza ko bunda. Bien-aimé, me ye aye ko kote la leki moko. Et puis si passe, et puis si mawa. Si ko tango leki monsusu wana, ako tinda ba ningo ya ye. Baba ndako finga yo, baba ndako denigre yo, oza na mwasi, oza na bana, oza na bandeko, oza même na bakoko, et puis si passe, et puis si mawa. Fema mbo kanabiso lingaka ba désordre. Pourquoi pas koulouka ko tia kimia, pamba te kouloutou lingaka désordre. E za ndenge na bino, tu mwona même na tangwa wenge, tu mwona papa wemba, amata na podium wenge, wenge muzika, dete, moko kaka, preze. Et là, qui s'inine, yopi kuno keyi, exaucé, di a papa, ki buisampimpa, bo kaboli bango.
ba jeune ba kola ki quartier moko ba sali loko na bango me boye bo kaboli bango voilà ko doti songi songi il faut désordre zala il faut mo boule zala il faut batu ba bomana il faut batu ba simba na bakisi batu ba lukana na butu na moyi partout ba lukana et puis si passe et puis si mawa yangunde ko na ngai yom to kangamba na musique yo tu passes ton temps okoma ko raisonner ka loko la bango ko lata ka loko a bango mingi so tali communauté na biso batu ba lata loko ba musique tout le monde a dit pour tout le monde ne fait bilamba bozola taneza ba bilamba ya scène bino bo comme ça on dit bilamba kolata pa bate bolata lokola ba musicien boloba lokola ba musicien bokoma na luka ba musicien donc ba sœur ba comment lokola ba danseuse mais bilamba neza bilamba scène yala tango na fête et puis si passe et si mawa où va le Congo, où va le monde, il est temps bande kobo la muka, il est temps bande kobo kabola na batu ya mabe pe na makambu ya mabe, il est temps bo yambayus na bo moina bino. Il est temps beaucoup ma responsable na ba vie na bino. Il est temps beaucoup ma responsable. Bolungwana nous na vie à loyenge. Tant ou yo kulutu, ozo respecte moi na mukete. Alors moi na mukepe ako respecte ote. Voilà, et puis si pas, et puis si mawa. Nga ina yena nga kolobela ba musicien te. Nga kolobela bana na nzambe. Ou bousan na distraction. Il est tabo longa na distraction. Il est tabo kangama na nzambe. Boka banana makambo yo. Beneme boebite ba conseil ba zo beta oyo. Beneme ba ezana ba konkurrence ya makasi. Makile zo tanga mingi. Ma beza mingi. Me bozo mona te pou bousa ba vegle. Voilà. Ming bo kende ba conseil wana. Beneme bespri ba zako ya wana. Bespri ba zo zo ba bala na bino. Ba zo ba santé na bino. Bozo ba vie na bino. Beneme tu détruis ta vie toi-même. Kabona na batoma bena makao mabe. Kangama luna Yesu. Bine me lungwa na via luyingi. Na ye kuinterpele yo. Ngane kwebe na nga bango te. Nende kuinterpele yo. Yom tuzo landa bango. O tu passe ton temps pour rien. Le lupe so uzu problem. Oko mwona nope bango te. Voilà. Bango balingaka yo lobe laka bango. Yo landaka bango. Bine me jusku. Osa matabisi ya batute. Bine me kangama na nzambe. Kabona na ba musicien. Kabona na ba faux pasteur. Kabona na ba faux politicien. Tu passes ton temps pour rien. Lelo na mboka na biso. Eko maka matolo. Voilà matolo na matolo. Kulandaka ko senga senga. E, bine me. Epesi pas epesi mawa. Boko massage bande ko na ngai. Atu ba osa na mabie bine me bino bozo landa bango. Mukolo soko zo respecte mo na mukete za pasi. Même na Bible ba lebi ango. Neti kulutu. Bano bazalo kwa bana na yo. Voilà bazalo kwa bana na yo. Lukando ta kimia kati na bango. Luka bazala bien. Nozo luka raba pelisa moto. Voilà poka raba kis. Poka raba bezala. Ba liwa ezala makile tanga ale ale donc ba petit bazo la te ifunga na leka kaka ifunga na leka tana wana saliboy ngape funa salaboy bana bazo la te meme ya bino moko bana bazo la malab na bandaku voilà meme bolingi bana baninga balala te buzaka kupusa bango na mabe voilà bala muka bakende ko simba bakisi ba boma bakende liboso oya ko boma te atikali sima combien si ba bomi combien si ba combien makili si tangi combien bele mesoko ta ba cimetière de lobaka nde ba lobisi to nde si ba sanza bibimba ba musicien et si ba sanza bo bomi biso pe mingi bene mi bula muka boka bwana na batoyo ils ne sont pas de dieu botela ba kunutu balika bana miki baza na guerre poka ka moto epela oh bien aimé tontanga verset moko na ke na verset ya papa na bana oh bazala kwa bana na ye mais akomi camarade na bango pona mabezala na kotanga verset moko bien menaza na Ephésiens. Ephésiens chapitre 6, verset 4. Je vais lire au nom de Jésus-Christ. Et vous, père, voilà, en tant qu'un papa, yoka. Et vous, père, n'irritez pas vos enfants. Voilà, un papa, au coupé sa bana kandate. Voilà, tout papa peut belé le lot. Au mona, tant soit tindara mona na ekedo ben la mwa siwana. A la bimesi, kolobana mama te. Mama pekona kolobana papa te. Donc, mona ebi ke mama ke papa moko boye. Epesi pas epesi mawa. Oh bien aimé dans le Seigneur. Mais banana ba okola ndenge nini. Voilà, ne tout mona oyo. Yo papa, allez, oke kote la mwana moko, allez, sou mwana moussous wana, allez, yepe aruluka. Aruluka salama be. Yoga. Et vous, père, n'héritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. Voilà, ezali mi beko ya nzambe. Yo papa, tant que papa, conseille mwana na yo. Nakata communauté mikolo basalo kwa ba papa.
Mwana moninga pe pesa conseil neti o bazalo kwa bana na yo pesa bango conseil ko pesa bango kandate kolinga te ba bomana kolinga te ba sala na mabe bano balala ka lisusu te na so bino bano mi bale balala ka lisusu te nana ko leka moninga nana ko tikala donc na bino ba fana quid na sa bino ba fana quid ba fanatique bele baza bandoki voilà ki bazo ya wana poka bato bakindi kaka ale ba buma batu ba mela makila ale ba sacrifier ba camarade na bango ba misi na bango moko bandeko na bango bien aimé bazemi mingi elongwa kabuyibite balongola ka bazemi belenga basenganga 48 personnes bien aimé dans le Seigneur tout seul ça ba accident makambo belé alors bato basala ka nini bato bomona ba photo na bango bien aimé dans le Seigneur ba boma ba membre famille ba boma ba camarade ba boma ba musicien na bango ba boma poka bazana top alors ba bino pe ba fona kuti toke kaka nzinzi akansek ba betele maboko mais baluka ba boma ye voilà bien aimé rêve toi qui dors encore kabona na batuyu bine nga na yina na nga bangote j'étais avec eux sous une ngezali ki mende kota na mukili voilà tango zo landa bango obite nini bango basalaka nga na yebelo ko bango basalaka misusu kutu babimaka na batu bakufa voilà misupe bakufa ka bala mukaka bien aimé keba na makama miziki yoyo keba na makama miziki yoyo ba sacrifice ya bana ba sacrifice ya ndenge na ndenge revete toi qui dors encore kangamano na Yesu bien aimé kangamana Yesu tika mokili bien aimé na le Seigneur kangamano na Yesu ezeraka toli na ki kopesa voilà pour mokili komi Sodome Gomor mabe komi malamu komi mabe ba tu baso ko applaudir mabe oh bien aimé pesi passe pesi mawa yo kono Sodome Gomor. Mon frère Papi Ken, oui, bien que ma soumoué, comment est belé dans mon kilo? Ah, mon frère Jeff Fongé, donc comment vivre Sodome et Gomorre? Sodome Gomorre, zongili susu. Mabel koma malamu, malamu de ma.
koma ko finga na lokola banyama e. Que Dieu te bénisse, que Dieu te visite. Au nom de Jésus-Christ, amen. Et c'est le cas conseil. Quelle grâce!